deux fils ça yonanga awa to ya nyongo deux de faire un bâton de foutre na poko ne peut pas deux fois biso to ya mukito ko zonga to na poko et tout ça se complète ko zonga ça m'a pas na poko ne to foutre ba nyongo yoka si yonanga to cha pas toi les loyo privilège mukidi et comme si biso le kola ne ti ba ya droit ko mona nzambe le kola pa ana mabi corona ngwe mutu to comme ko bata mananda ata sambela ka to mutaka sinyama oya bo na ko si ko banga ni liwa ya mona solo ba ya mona nga ato sana photo na peso conseil privilège fina yo oyo suis comprendre ba pamba te mama na peso conseil soko di nzambe asala na yo ata osambela ka te to saba to kutina leta bango na nyoso bapesa bango risque surtout acha tata na mama robota yo tata na mama ato priaka ya priaka te kolba te na kutindelo moto pour passer na baki na batinyo nere na miso nzambe osambela loko to si tata abonda te na mama na ashina ye na acha papa na mama na yo wana mapapi moko pesa ngare zo lelo te ko sila lokola pinati belese eba na libusu te pour batimela fo ba na mai ko mingi bani ko ponga fo kutana camarade ba français na anglais belé Fala na Gombe, Tissé, Charles, il a fait au Kata. Ma femme va connaître Chile, des charmants. Oui, c'est mon camarade, c'est ma copine. Na mona bango. C'est le roi Abokama Koto. Na mona moto ba tuba kolane na base ya boki sa bango balala ngane betu moko. Akoma na mwa kopi moko musala kuta. De ayi ba to ye ba ta kuta na bango na 6 mois. Dans les autres na bande bango ko le pro. Comment je suis agrandi? Est-ce que me dit? Est-ce que ça va? Je t'entends. J'ai mamie. Ouais, on se tourne à Baoku d'ailleurs, mais Bao Yaya, quand on entend, c'est Dani Bokato là. On a ni Bokungu. On a tout le Bao Yaya, mais rien. Ah, comme ça, on est là. Namona Yaya Piaka qui fait. Yaya Piaka n'a fait, tout le matin, tout le matin. Attends, ça me colle au bango. Ça m'a dit Kaka. Elle dit, comme si, ah, yo, ça m'a dit, eh. Kebadi papa veri on a dit Kebadi balobi chango officiel tolongoli tokomi na chafo officiel tolongoli ngo chango officiel mais comme lelo chafo officiel awa nde makambo ezali babi chafo di bo s'abonner ça ngo mingi tse oyeka na rouge wana monika ke chafo officiel ba chafo to vimba bo semani balobi chafo officiel chafo di Bindeng na expliquer bino double Rolex toujours naza déjà na chafouin officiel. Est-ce que ba okoka? Chafouin officiel yango chaîne na bino papa veri boucle ba faire. Ba yo madi to s'abonner awa ne makambo. E bo motoni. Sans pourtant que ça va surprise, bien, pour ça la apprendre conscience, à mon avis, pas point au peut-être pas lever les locaux. En regardant dans sa peau, on a changé. Il y a un tellement bateau, la des blocs. La classe, on a sa surprise, la maison, tout ça, avant c'est là, on fait ça, bateau va soutenir. Na kuyoka kutobo hoteli manenge za la rapide après panda ndenge bato se bateli makalo se kwa rapona na mate ya donc ça na invité na miso ya surprise au bout de poso de la bonjour Pascal John bonjour c'est plutôt grâce parce que c'est baraté vraiment ça la grâce vraiment quand on va chaque fois sanga mbongo sanga nyeso kula na santé so kozana ya to peut-être ba difficulté ni na ko défendre l'autre comme baka ma peine ngai nanu na terminer za na bongo benga kufana ajo bongo komi na kosa fuji tika ngabo chola ngabo seka mena ko tsepelo tamba seka aspo na ko bisa mo kana telefone wana kana sa exemple mataka kapisi so comité na suka est-ce qu'on réclame bongo na yo pour consommer ticket mala so ko film pas ko regretter tato nyoko makina film ko timi ko ba séjour tout ça ma seka yango me pananga na so contraire
nasengaka na nga bomengo te nasengaka na tonso na longi na moni santé eza bien nzambe mais merci we tikeli siko bagara tinga mona kota na chalang ete soko comprendre wana kaka mbote vraiment merci na sepri basta bao ba misala ona na ba sei ba meteke no to sa mposa te ya pete ya pasteur John sepela ki déjà pour ba kona ki ba yoka sa mposa ba ki na yo donc là to ti no temps o te ya bango no misala o te ya pour kana ba point o yebi ke no ko simba mitema na o bisika ba za surtout na poto de bazo na pasteur John ba biso ki bango pa so a bisinga binga mate ya pasteur John na ko bandela ngata defo ta 3 fois na yo karamuka na yo karaka yango na tikeli yo vraiment micro o pesa te ya o etikie bana nzambe ba yo ya te ba misala yo babeti moni koyoka ekongaka wi oyoki pesa salela mwana nini akolaka tata kisimbi ata akoli tomona kame moto eye mune netoso comprendre donc imaka mosi mpoke nazolobaka ke tolia peteze ya biso tuyoka oyo eza mondi moko toyekoya badefisa yo nanga awa toya nyongo nde todefaka mbapa ntango tofuti na pokwa ne mpe badefa biso toya mokili tokozongisa nzoto na pokwa netoso comprendre kozongisa mapa na pokwa nde tofuta banyongo yoka si yo nanga te moto totya bato bayeba lelo yo privilège ya mokili ekomisi biso lokola neti bayeyandroit yakomona nzambe lokola pamba andanga bi korona yango eye mutu to akomi kobatama na ndako ata asambelaka tomonaka sinyama oyo ya boyi nakosi kobanga ni liwa merci kolinga nzambe na profite mpo akosambwisa yo linga nzambe ntango nzoto eza normal oza na problème na ye te pesa ye confiance omona makambo esili mobali mwasi oyo alingaka mobali piaka akutaka na bomengo mobali abetelaka to ke mwasi amonika mobali na mutuka na mwa voiture mwa ndako mwa bénéfice ke na poche bandi komiti so mobali ata alingi oyo ya solo akoma kobanga ese alingi nga mpo na mbongo te alingi nga mpo amoni ndako te ozo comprendre so olingi mobali na piaka mobali na ntango akobongaka te ata akomi na loyenge ndenge na te mwasi oyo aza mwasi na nga po alinganga ya rien linga nzambe sans projet sans qui que ce soit ayebi ndenge alekisaka mpo kosepelisa yo nzela nzambe atayaka biso kote mosusu balobaka eza libabe or nzambe soki azwi yo eza lokola soda akendaka mosala soda civil mais soki akomi na armée modele barolaka ye bakembisaka ye mpo comme esprit mabe parceke fo tuna moto azaka goyigoyi bande akenda mosala soda esprit mabe oyo azwi yango wa ndenge bapesi formation donc moni soda atake na guerre amoni mwana moke akatake motu yo soko moni okobanga eya motema mabe ete ndenge baforma ye nzambe mpe soko oyepa na ye akolongola makambo outi nango akokoto na formation militaire selo esprit éternel etosozo comprendre sei na eza selo catégorie okoleka na bamakambo mosusu bato oloba oyo apriaka te oyo aza venturier koyoka bango te yo moko mpo koobitobi te ngai moni nzambe abenganga te koma bato okuti na yebi te bazokengenga tingama epuis kote komaka na suka nde kotapesaka resite yango moni songi oyo resi na vie na nzambe longo nao nabisa yo kozaka bilaya lela te mpasi na yo kanga affronte longola soi zala lokola baba ata bombe ebeti nsima mokonga tournaka tata seke mato efungwami okoyoka baefingama okoyoka kotolama okoyoka bato ya modele na modele soki opesi bango mato etali yo meme ntina famille na bino fo kuta ntina niveau moko ke bato ya famille na yo okoyeba soki nani asepelaka na yo tala akotika na kozanga moko ozokanisa yo te ye nde alinga bini azotire na nsima oremarke okuta siko motu mosusu oyo apesaka confiance mais lokola moni ke ewumela biya obeya namoni ntina te oratalata lokola azobonga te maza yaya ya famille leki ya famille de confamille natikelaka na respect oremarke akobaanoye lokola komobeta kopa zuma mbongo moko koleka yo langage mosu akopesa yo litu nde boye yangani te tolo mokili alingi na famille asali resancement azoprie yo moko na miso omona okoboya bango te oyebaki okoya fo oso na yango te akozala danger mais oyo ata na zangi akoboyanga te atoyaka biso na paso ezaka na ndako te tiki banda mpe bacamarade yango nazobisa yo keba na mokili oya soza yokayoka etapipan kende na objectif yo nanga toyeba tuna motu aza na mission na yo soki obongi mafu yaza na bongi mpe yangani natoza comprendre merci yo olobi kutu temps ngai nalobi nanu ke motu na moto aza na ndenge ayela yo nani opesa moninga foti mpo ebongi koleka otyola ye natoza comprendre na vi keba conseil 2020 bomengo moko te komemo na lola na yango namona
na matotika kaka partir akokata moto keno te bango na baserkei nde bakoma ata balatisi yo drapeau cortège kia batu combien kokende nzela moko na moto aliboma akufaki na kwa kati kotiaki ekate foise na cimetière ata cimetière neza mukala bilanga oyi cimetière babola bato molongo mukala bilanga oyebi bilanga ya parto batia marque ngopesa bavoisin me na mokili me bokutana yaza na soki wapi yo kuna na futala tout soko nde bete bakalikile makambo wana omonaka epesa motu respect koleka nyonso kuti na mokili soko bongi gloire à Dieu me kobeta yango libaku te yo mpe moto omoi lokoza na avantage koleka baninga tika kopesaka baninga baconseil moko ndire yo bongi libele kokwea te epuis yo nde osuksi place bomengo nde batiela bato na baza tala ebele oyo na vie dimita motu tala ya na bato misusu likolo ya nayebi te soki azwela nde tala bato tu bazanga baza bagoigoi te mama bato mosuku omoi nepi akene me mama na courage kobonga nde ela ye te epuis eza na temps na vie soki oza courage ata ozwi ta mort mpe bafinga goigoi me keba moto atiaka bia chimite na ntango akala kamisaka stade ata komi vétéran na nzoto nde baleboye me na makanisa kokoce mpe ekipe tolikala mpona baso komprenenga otiaka fikakati bo biso to tobimika na camouflage nayoka bato baloba nayoka bato kocola nakuta na bato mosusu mpe nomonake oyo mpe aza na makambo nzambe me azomona lokola neti ondire yayo ya faux yango moi na mokili batia biso nyonso kotia so bazalaka te liboma kuta silangana na miso ya bato me na fula kutanga mpe na mapamboli okamba mpe mokolo maki na fulu akuti bakwaki biloko elaleki na fe akomi mpe mopa matambo mosusu bazia kosenge na kobanga mopa osobebi biso ari mopa kobima piake na koye na fulu bapamplexe bapamplexe ka banyamba na banyamba nazomake fulu oyo eza periode na nga te liboma koma liboma azaka mpe na saison me bongo yo nanga te epuis osomona liboma akufi baki okundi okota bambwa pasilaka ti aza place ba soki liboma akusila ngala bakundaki na place ba bongo moto mokili mpo aza biaka akufi te ezopesa bakombokeba vie eza très compliqué epuis nayo biso bato barinyaka na vie makasi bato banyokwamaka ne badebito c'est le plan na nzela nzambe so bakoni nakosote na biso frais presque na remarqué la plupart bato nzambe asalela alexi bango na pete te abano frais tala okoganyanga na mokili me na soki okeli fe me nga mpe na challenger timingo na otayame ya kotosa nzambe makasi ya koluka mpe esimba ntango kosimba namonaka tout est vanité tala pesa moto valeur na poso te moto aleki tu tomona bana epuis napesa conseil soki sokende otala badegrim toza na système apasi naopesa batechnique ya kodetecte bato balingi lokola na tester nde tozalaka eza na courant eza na courant te oyebanga partir ya mwana kende otala ndeko na bino te bosala 4-5 akotaka na lopango so omonika mwana na ye mbango ayambi ose koteste te balingaka nga mala koma nakoti mwana bango yambinga seke testere eza na moto mais soki okotika na lopango moni mwana mono ngebenga seke batongako ke oyo soki aye baotombola kutu mwana soki baotombola kutu mwana matoi soki oza te soki aye koyambaka ye te otango omona wana nga nakosaka nakotaka mena lukana ote ya kofa okende te donc moni tosambwa likolo bafufu na tike nakoso te komela ngata 20 fois okili oyo tika nzambe amema biso bato mingi bapambolami batangi te baza na bafamille riche te wata na vie bible elobi alakelama mabe moto atiaki lika na moto mais ange akokita te apesa relation mais yo mpe moto eponaka baninga oyo azanga te mpona te okuta na moto mosusu azanga ntina mais so osoli na ye na nsima mokongo na eza na bato bakobongisa mpe donc exemple nga namona motu aza na moningani ya piakere mpe piakere kope moko ye na famille na bango lokoye mpe ya kolinga asenga libana meshe bango akosala te mpo dignité nesambwa te mais kope ye na famille mwana noko apesi kope luka motu akobongisa babriko to komba lupangu to akata matiti kope eza che bango mpe aza piakere abimi aboya asala mpo dignité famille mais akebenga pire ye moko akazala okompe na oloba wana ntango yana yake ya asali basepeni na lupango wana ntango akomi kosala misala bandotindi awa sukekende osala na lupango kuna papa yena mfama matilo etuti lelo tiatia bapise mpe akoma mokolika na jik place oma ndako likolo komita na salite c'est ça les relations bato bakataka relation kafu bana oloka plateau asani na maki relation yango sakumbaka fulu mais na nsima na ye aza na ndeko moko abonga mais ndeko wana na ye esimbaka te mpo moso na bongisi na bongisi moto afanga mais yo koza camarade na memi okunaka mvama na moni atindi bamisala mike otosi afungoli yo oyo nazofungola nde schéma ya kobonga na vie omingi balingi kobonga fo kutana camarade bafrançais na anglais ebele
azaka na gombe tise facilement okata bafata bakoneka chilele ade charmant c'est mon camarade c'est mon coco sur la c'est ma copine namona bango namona moto bato bakolane na basi abwakisa bango balalaka ne mbetu moko akoma na mwa kope moko mosala kuta ayi bato ayebata kutana bango na 6 mois dans les autres bande bango koleka bandeko ne pro comment je suis agrandi est-ce que meilleur dit est-ce que ça va je t'entends c'est mamie ouais les autres na ba okuta yeba bango te mais ba oya ya ko tuna tam ndeni bokato là on a ni bokungu on a tout na ba oya mais rien ah konsango etala na mona ba yaya piaka ke feti yaya piaka na feti tuna matanga tuna kate ata sa mukolo bango ça bandika ka likambo zi yo so mena kuna bavengela mukolo asomana frère bato bakoya na ya kukola koya avant azwi kiti na membre ya famille ya frère o aza na succès ndeko na akufi mais o remarqué yakuta ya avant ntango bato baye te avant di cercle ekina ye wana ntango bato bakoya bainvite baye baleki okuta aza na ntina te oko bazoma ba 100 francs omona bakaka pane kwa kaka ya epesa na okicho oyo topesa motu wana omona epe kaka ntango na yo kaka ya pesa ya tokopesa ticket eza $5 nga pesa $5 likola piaka te atelemi natosa comprendre tala berer wana yo kosala yango bien yeba bozokotisa nzambe nyongo ayi na bino mpo bozocolekela mona ye surtout soki aza yaya eya ndro kotushaka te yango napesaka conseil soki oza nao na mbongo na yo bayaya nyonso ya mikolo kuti bango bana age koleka yo lobela bango avec modération ata baza na mapapa liboso na yo mpo na oloba soko comprendre nga bien bino bato ebele boza na bambongo bokutia bino bino kaka po bozotuna nasalaka malamu ebele me ngai nazoprogresse te ozalaka na batravailleur ya bapapa ozalaka na bakartier na bapapa otinda bango ebete bango mabaku bakoloba te poza na mbongo ozopesa bango bazondima mito bakenda na ndako azomituna peti oyo mpena nzambe nanga eza lokwa mwana ngai ya misato me ndenge nini azolobaka nga boye nakosala nini nabikelaka kaka wana omona mpe azoba etala nanga te kendo change papa na misobe yoyosemaki papa osasi namonaka ngo eza bere mama mbongo tozomona tokutango kokuta moto apesaka ida mbongo akufaka piakere tokufaka moto ambongo mpo moto apesaka ite bapese mbongo awa ndenge toza hiérarchie ya vie nakopesaka so bakonde soki mbongo ezalaki suka pourkoi bato ebele baza na mbongo baloba avant na moto nini esali tobakaka mote yango nazoloba yango nanga ata oza na poto naopesa conseil privilège ya fi na yo oyo oswi komona bato pamba te mama naopesa conseil soko lingi nzambe asala na yo ata osambelaka te te osamba tokuti na moki lete bango na nyonso bapesa bango respect surtout acha tata na mama kobota yo tata na mama ata opriaka ya priaka te kolobaka te na kotindelo moto mpo pasera lobaki na yo atindi yo nere na miso ya nzambe osambela loko tosi tata abota yo te na mama na age na ye na age papa na mama na yo wana bapapi moko opesa ngai rezo lelo te okosila lokola pinati belesi eyebanaka libusu te mpo batimela fo baya na mai so comprendre nga te nayebisi yo negisi yango nalobi te papa na mama taza na misala molili bundisa ye na sa pongi na ntongo soko namuki pesa ye mboni soko oza na mbongo okabela ye ye na ndokamo mwana ngai nabota na soko okai te ndenge nini soka nde okangama na nzambe mais ne pas dire ke soko osambelaka papa na mama ta na quartier oyebi ete mamuka teka na mapa obeloko moyereke ye papa okokanga te bandoki natindelaka bino moto sans efe wana eza kosambela te koma kosambela lelo komi na division tokomi komanke bato na bimakama mutu nini azosambela azoboya kopesa bato eloko oyo bakofrene yo na yo na bango nde na kofrene moninga koma nzambe akomi faible sata komi makasi apartir mate ya pete natesozo comprendre pesa fie moto raison epuis na bino batere kodivisaka baeglise so omoni bato na mbongo privilège ya mate oyo bazanga netika bitinda tomonango takusa banga bongisa boye bagate nga tagateka nga mena makamana naboyi te mekeba conseil napesa nga nakendeke eglise te mpo natala paster nakendeke eglise mpo nateyama nayoka moteur soki misama teya oyo eza nango akenanga soki mabonza na kopesa soki feti maza na kopia
mais nga na bongola motema te pona ke mufrate nzamba bien rapport na bongola motema pona china kota lolo ko bonga site ya otini kanga na nzela mais courage fait utananga donc ko challenger donc moninga lokwa na zaka pierre na kiparate mutambonga mukesha mapona ba restaurant sana mbele okufa na salo kum nganga ba restaurant sana kopa mais baloba après qu'il faut fréquenter déjà ba place bien ba fréquenter ba place bien oza déjà muta munene sio ba nina wa mkepo kuna munene ngana sa yelo tanga lotamba kotaba biro nene sana ko mtu mnene kana kutanga na biro même comme mama na makambesanga ti kama na sita kana ba copie na za 5000 fois ko banda ki porte na ko lula ka torbe le stomac et on se sert biso to lingi via ko duka ko comme champion ça to le kana parcours à challenge faut au matin étape pour l'escalier 1 2 3 4 comme na 10 on va briser l'étape on va tirer baninga mal à l'aise so on matin étape na vérité on peut se baninga puis donc on sauter so les kana nzala makasi on se péter mutala lanza on est vision batumi ba mona baninga ba pesa ba passa non donc on sauter so les kana ba difficulté au moins au kani mete na kemba ba sauter ato on peut pas kokana ou na ba no vérité et si kaninyo yo ndako bana baliaka to pesa bango bikila makasi babela kwa chokona sa respect attention to comprendre au final bis ba kisa to mani tous les jeunes garçons baba koiko non mboka nini mutazo sala zo diminuer mutasala katazo ya mune mboko to ça so que sala ndo moni makamuna yo okufa kana sala na sala kamoko kata na nzoka libaya pa batu bakamu baloki nani misalele ki mama na kwa ta salaire malongeza comment mutako sala comme na fait dimo ba futie salaire zo tanga mbongo ndela chaso ina misala mbongo bakosinga na mundele to yango poso kabola mbongo we kangama ki okata mbongo kutu bien osusu manga na pesi ba shema mboka nini mutazo sala et comme na fait du mois atako fandila terre pa mboko somba bi ya moni bakiba za soka sala kumika na suka mbeshe ni kaka bar sala ngamba fimi ko deuxième chanson mais j'ai to boka bateka mtala abisi ba meshe muso to kona kisasa eza ba moto comment mboka ni ba comment vendre la place bateka ba lotoko ba ba so donne ba mesa ba ya on a vision ba fanya on ba réunion matanga si la bate waza na desa bwaka ko trese ba to so le pesa ngade sa shikito ngatika yo obaki 5 ke wan tu buto ke la ba jeune ba komi ko bata mana sima kuti ba kanti kambe ko le bango boy non o bata mina sima kuti so kuti si di problème eso après na harmonie ba melaka vers moko na bango nyoso na ebisio il faut affronter puis on moni biso bata ba dega wana do mona ka on peut to chaka tembe corona kende pa bata ba wika ba jene mani ma corona te ba ku pesa mo fort mani corona o so be diga de bonbon masa atukutana corona ya jamais ekuta moto donc mutu esa yenga epita ko kanga virus nini po mutu esa na manka donc en tout cas bakameza ça donc na biso ke schéma vie yango moni d'autre part batumi ba ko bata na sima kuite sa bango te difficulté à vie tellement meke simbi ta ko na famille na iso ni na bana habituki na kuti donc on se dit d'autre part on a devoir ya ko tuka ko ngisa batute mais ko pesa kaka vie primaire o eza droit batutu na moki ba bonga te mais autorité so quand même ni pas kolia c'est na ndako bazaka 6 personnes so bazana mutu mo basaka musala kiboy azala tana engagement ko lesa baninga fufu de yango base comment awa te vandi quoi te l'été cette maman au moins à des et on mona que ça pesa tout le monde au vivre quoi so foutre la respect dozanga mbongo ba makara compagnie za rakate mais mutazo foutre la na mwasi na bana pesa na nyonga ndako te pe bana bazoke ni never zo ko kana pasika asa challenger j'ai ni na mokili mususu ko ko fana ko ngata 3 mois to kuta mo ba bijambiki awa tala libanda kwa kasho mi sere teni sur mi ba kondi ta mi sere telo nyamawa musa ta ta ka vio yo musa ta mi na ba mbeli ba ngota ba beta kala makasi ko mi tuli dale lo ba komanga ta tika ni mo na mokadi sakana ba bali pe ko ta su na fulu te po fulu koma binu mo ko tonda ka te ko tana fulu reste ndenge mi c'est pas comment on a foule foule sika on dirait pavement et to baby et sakana dala non non ba chema mi c'est pas comment on a bazam on dirait ba nyoka challenge côté des gars deux autres comme ngam ko na bena kamwe zungu ali bendo ya kilo mais pourquoi fongo yango na bi pourquoi ça pomba mais ali bendo pas ko yiba beko pourquoi fongo ali bendo pas ça monsieur pourquoi quelle force na bi siyo pourquoi micro peut-être sur talité na éviter ce qui dato ce qui dit pas na ligne on a dit na 5 fois mais pourquoi te boni premier la bas deuxième 3 4 5 pourquoi dabi pourquoi yo domonika fona comme na courage pas ka ta nzelo ba kubuté
poso na fini nzelo kwa puku nayebi te puku moko matala ndako wana ngana donc nayebi te nasani eza pa mfutema te ntango momba soko koti osa yo moko bayebaka ene eloko te omona bango te kotaka na ato lingi sola linga eloko ezaka na sache tali na kama ata bombo apamba monaka fio ye mokomisa mutema fiango ye mona te akima mpenga te nazali papa na bango kachangi okatokoyeba yaka totala ye donc na bima nayebisi yo epuis biso na bato yakoboloma oyo na bandako na biso ya bamanga oyo mokomunga na kotali na peti nanga moko boyi nake na pai tokotime na pembe natala befrigo nabi ya peti nanga mo epesanga mai o fie totiena mai te ero mpe namona makasi mai ope mai ezaki oreste ngaki frigo eza kokufa o totie mai te ngati problème te obika na 30 minutes afana tunga o mutu apuku te nabi ani place aza pene omasila amena kati ya frigo ngai na semutanga meme o puku ajika puku auti poto alingi kaka congélateur o puku apatia puku ajika jika ayaki na ndika makambo nazomona etala omoni awa kwata yango moninga napesa ekila quartier navandaka kuna tellement bato baleki songe tia bato nga ata nalie ndunda nabimaka na nzete abi ete yango mosu okisasa kombadulu te nakoso te ezalaka challenger kobetaka masolo ya mpasi na bato tokotekisa segla vi na yo bato nyonso baotambola banda badifficulté melangenge talaka nano kosenga nakoso te zala no bitambola tambola kozala bisengasenga te yoka bisana soki okosenga na bato batiaka o bakenisela ko mabe mokanisa bango loka badi ntango ozosenga bazwi ezokolia yebango soki ozwi ata bamoni oleki na voiture ata omoni osombi ndako ata ye na mbongo baka amoni ye anda kolia mpo na biso atunda awa mpona bisa yo te aliaka sisaka nyonso tilaka ndako te mais yango na bandi so omoni bapire yo afre lia même kosenga même kodefa mbongo ba nimporte qui te na quartier okoza na 10 camarades eza na 2 oyo osengaka bien soki te opianga reso combien bakutaka badega quartier oyo oyebi te neti omwana mwasi mwana mobali akolingo na quartier okona moke boye soki oza na bango base soki oza te ngai nayebitango aza te ore moninga beta top ke moninga yango azwi libala napuye esimba mponga mpe na kobala diabo ebana te ozobala dingani ye mpenza ngai ne toza bata staff topima na mibali ya tosakana na ki azwi yo en tout cas te chance eloko pamba déjà opesi ya chance ambala toboyi yango meketi yango nezebisa yo yango omoni soki oza mwana mwasi ozwi fiance no asika quartier okola kima kede pa mama leki fanda kuna bimekela masika masolo yusu bosana na mibali tala kaka na sene okozokoma na mabe ata sombele osike mikisaka loko elikokwe ata oza comprendre chemin base libala eza eloko moko bate sobalika mais namona mpe mwasi akola vierge naza libala mabe namona mwasi mpe asalaki nduma makasi alata alliance chance ndenge nzambe atyela nayebisi yo kokomplikaka via motu te badifficulté mingi ekomela bato basenga te ozala na place akola te motu nyonso ne pas dit na nzela betako masolo apasi akutana yango ebele okomona fanda bosoko otali aza ye meye te ndeko nanga nakoso te zala na niveau apasi ya moninga mpo compagne pasi oyi botya bato mala lese omona moyibi bakangi oseki moyibi uyo abimi moyibi mais ntango akendaki na voie normale na bakopa babeta bapiaki na nani nakufa na moniki akomi na suka yiba keba ojuge cher oui ofi wana mtobota mwana na tata bota mwana esengo te akutaka mibalo apesaka motema akosaka mpe bakimi ye ebisu mpe bango ebela mibali toza bongo bestro tokosa basi bitu bakosaka twa musike bamisisa quartier namona bango bino mpe bana basi balingaka mibala baventurier oyo afa normal aza coopérer sekoma ba 10 dollars ozoza bakamaradi oyo ye te biso kiba oyo ya shawarma oyo afanisaka biso na bar loka na aéroport soka koti na quartier ya shikita ye ya machakadi tokota alinga ba retour à 2 nzoka nde molei ma batika banyongo na quartier afutaka te so bifa na bino nde oti voyage soka aza pia kabata mina ndaka sokosa nana voyage yo pekise shei na tanga oya na voyage okotala soka nde aventurier tanga koteka fe ate mpongo na poche ya chemise nika na kiti pandoka musicien otondeli tanga kota zemele mamika kwa otikala pana moko namona bango kobota mwana kitaka na mokongo to kwa nchocha kangama ema okita mangma okomotalisa mwana église aza ne bien yo nde olukai mikumba kende nango mwana miyoloko apombe ekufa otomona assassin o bandi oyo nakomona okoyeba tala eza mbakatala naoyebisa yo tambola na ekenge conseil napesi yo bato bavantiri tro combien de mibale otutanga bamoto biso bazovantira
otie mwana bato ze mokima mpo ofanda okoma kwa shikito yoko masela minene na monoko na basi mosusu mais atika mwana mwana mopasaka na commune mosusu bakenda kotala ete surtout nika ozaka na mwana tanda akomparaka mwana ondiraki na kombo na wenze na kombo peti osala kasi ni mwana 5 mwana nga lekeka moka escro donc osote toza na mababe tala mwana mwasi otie esembi atikeli ofele obala ete epuis okosa ye mais osoka bambongo ozosala tapasi na bar mais mwana azokola na pasi oyebi te mwasi mpe famille pauvre ndeko nanga naobisa yo tokenda baeglise to refane biso moko towana batega oyo eleki ya satana masumu so ndimeninga tetali nga na kote oferisa bible te ezelaka déjà mpo tokotalo naote ono challenge tosa principe awa mpo kotalo na bien tolingi fi na biso te toza soki eza te tobimiselo nyama o soki ozwi makambo lokola okoka mais famille pauvre omona parcours oleka te nazoso bachema omoni periodo 2020 sina me soki osakani opianga raison nzambe aza na part te se nzambe azalaki na part na biso nde tobelaka ti ozobela te sante eza ntongo ti mpo balingi yo mabele onanga nde totepi na manka oza na susi ya kobongozwa 100 000 molingi 10 000 te okomata koma okende otoka mai na kilingulu ne bala okozonga ndenge omatela velo ezanga chaine te opedali okotikala chavi orde makambo marché yo mpe mwasi obala beti o mwana nokoza nango yango tulisi yo kitoko ebalisaka te comportement basi misusu bayebi korespecte mibali te mobali atyai na ndako ti akokende mosala ti azozonga lokola grave exigence sombelanga natala novelas so baza kotano azwi importance nyonso apesi na bacamarade koleka mobali koma mobali oyo aye na mosala oyo kike mobali aye mpe mwana tie biso papa aye otate pa voisin azelanga nazoya mobali alingaka démarrer na manœuvre te mobali azalaka canfrou démarrer na manœuvre batiaka mwana titulaire te okoso te basi ya lelo baza na mobali azotala android komanga kolo yo nazosonango ozotala android ozotala ngai ngai nde nasukisi na yo awa mobali abe mutu babenga na telefone ozoyamba na pembeni ozelanga na oyamba ngai libali kufi il faut yamba na miso na nga mpo ngai nde naza na yo nini mbongo naye kobetanga likambo basi ya lelo oyebi te kaka basi balingi bahonore bango na babali me mibalo banore bango balingi bango te aza na susi akende libala lokumu bamoneka bali me moto abali alingi kopesa respect te obali mwasi to mosali badepase ebele 5 jours après mbasi kola baji oyo manzaka na nga fete nakobebisa ngo noki te impolitesse ebandika na mosali 1 mois te après mwasi avenir ye otie pina bibamba na voyage ya molai okokoma te so comprendre nga makambo na ono nga cour article 1 bar 02 leka kuna fotosa eya droit soumission banyama bakanga na mapangu te me batosaka mibali koleka biso ba oyebi tala mwasi amuseke te alandaka mobali mobali kandi alandaka ozomona sosa mwasi alandi mobali autorité papa c'est papa nazopesa bashema lelo mabali ekomi ya bamafwanga partout basi ya lelo impolitesse bayebi korespecte mibali te komo oza na bato na karite ozokate mobali mangana na miso yoka mpe ngai nakokaka boye te nakola boye seki erando yo oke mabali ya likolo yango moni basi ya lelo tala oza na berel otuli bozokosa masque de vieillesse onga ndomona tala satan kutu na kote na bino aza te bino moko nde bokreele mabe oyebi kosumete mobali aye na ndako mobali azoleka bino na ndako na ye lokola kede azota bino lokola kede kolo ndako oyo mobali soki aye mwasi autorité bopusa makolo papa ndeko ndire cortège après ya président bobouche so mobali aleki alebima garde école mama kotelema landaye accompagne ti ndenge ayeli soki na kiti na chambre okotelema mofere mape naotana nokele seki okoma place abe na zo c'est ça mobali alingaka honneur na ye sa mais basi ya lelo papa aleki nano batiki makolo epita kopesa mbote mwasi na koyamba te batiki bayambeli papa koko ozongi non déjà impolitesse mobali mpe soki aki amonike mwasi azoya te akoloba te ke eyaka mpo na soni alobaka elongo oyo mobali abenga mwasi so bato basebe oyo abenga te alobaka boye mais nini nanga na tchaki nazomona te elasiki elongo kuna yaka yoko kisengi talaka kuna olole kokaba mabali ata azotamba remarke mibala bango 2 minutes okoleka tomonaka habibi okewa akosa naosuka tokoke fane na bala basi nokuta basi misusu te place okabali balokoma na mbala nandimaki te fi ya kartie kozwa se me mobali na nga oyebika mobali te après avoir kobotane mwana omesei na yo moni epepele oyo mobali alingaka autorité ne fait ça soki aye yamba avec akiei ata bozaka na ebonga solisa ye aotuni ata 3 makambo nde mwana mobali satike te nalingami yango mais bino nazoka na bino bafetala soki boyoki nga église bozokende otika no makambo ya kokoba sanzanya nga na tulipa mama aleki tata masi amfutema te yoka kula tola pete omona place oza oyebisa yo
mobali akotikalaka mobali azanga azwa soko olingi mobali ndima toutes les conditions combien de mibali basambo epa basingi bafamile na bango pourkoi olingaka ye badi dola na soko na ebandelo kwa pambwa ndombo pourkoi ondima okangama puis ezali oliba komo mobali akomi na pante ozosalaka réunion na famille na bino ozokosanaka etala mama mpo kende otonga mobali mpo baleki no mobotana ye mwana mobali akozala na valeur na famille na bino nde omoni baleki ya mwasi basilisa mobali valeur ebanaka na fete omonaki mobali bapeki respecto te na fete mama okenda bafete onikelango okela kiti nani bazopesongida oyo nalina koya to eza fo kiti bakobomba kota kondile mopaya zobo nazebisa yo bakopesa balingi masanga pio ya yo moto epui tosebayelanga tiri bomakana topendeza tozomona balingi bakolia na plateau bakotikolo bafufa makasi ya minene na pilipili okwa bwe onge muta matanga bakotia mpa esika minda mpo kolia na retard yoko mpe lokoso kotia pilipili dan kizengi noyebisa yo ono tobengi baleki ya mwasi mifi batomaka batozoya difete kosila moko moya te bolole ozana kisenki ere komo kobina bakosimbisa mwana mwana ngo balalaki te kaka nsima na mwana oyo oyo eza baverser na ngai azokosa bata pembeni o baverser na ngai okoyeba yo tala makambo kutana nango nga pasa autorité mobile faut ça personne mobile de respect tango ke libala ndima toutes les conditions ba texte la secret mobile te na famille na bino zo sa musayi tango linga ke ndima tu ata otanga mobile tanga te ko ndima na sa otanga te wana faire comprendre ko ke na communauté pe sima mais le lotin moi ça na mobile makambo makasi moi c'est mobile so mobile so kambongo a 100 azo senga mobile makambo 200 moi c'est mobile te moi ça ni mobile ça na souci mobile mata na mona moi si combien de basi ba ile mobile na bo mwana na to problème mobile tant mobile ngindi pe et comme il peut à moins que qui m'a escroc mais il va la vérité on a la vérité na mona basi ba sera ni pe belle sur ba gagner pour procès mais basi le lotin bon ça na mokema on la pas na bango te moi maman na bango ko so côté bokenda ku te bana te modèle ko maman comme aka na mbongo porte ba lobi ba ga isa ina normal so comme na mbongo ta batengelo faute akalo mona ga isa te mais basi mi il y a bomba yo to bomba yo et pas ça pendant 6 mois yo so lo banana lelo na aussi so fa net mais ba je ba yo na lokota yo la ya mo ko apambo alobi ba mususu baza ya mabe baza na bitenge c'est ça na pesi canon ya kota sima ko basi bino ne ko so ko ba remorque sima remorque ta za na marchandise ndenge ni ko pesa ke plate mais quoi ça na moteur te jamais que na matadi mo faut que ça accompagne na moto yo bino ba ni ko za sima ko ba biso mabe na bino ko za na plate ko za na moteur te ko za na marchandise à kilo na plate à le kokota na presse ko kende comment nebere de loko faut bâtir une hiérarchie il va les entre deux partenaires ba sangani ba so to sans les frontières za na cadre de comment on peut vice versa comment basi monsieur so ba côté na moteur mobali makasi mobali sinza ke buko le pango pour les familles na au moins na et ça mobali musa comme ça moi c'est premier ministre même famille ba yé faut pas qu'on pas madame pour moni modèle moi c'est à bombaye andima te même na famille ndeko na ko sali bon mais bino bo rata opportunité bino mo na ka lelo au moins mobali na 20000 francs na poche ko yamba ko comme ta na match ko kwanza ke na mkongo dire lio so moni pia kasi mbata na ba atikanga no sana musala atala kuna mangala makato ngeba kone ba kufa azo timba pecho na pia kamba kanga era mbongo tal bana ka deja ko le matin na mutezo timba ko bota na mobali bana bise sa ko kanga ite no pesa conseil akocha mkake dibe batira la ngala si tu me ko la bien to ko la na famille moi on peut pas paga avec moi même mes amis on les a libérés on les a changé en famille quand ils vont de là ça c'est militaire coup directeur en maison deux fois article 1 dans 0 de photos ça soumission dans de vous moi tu peux après siffler moi ça il m'a faut côté armée non il ça yo ko ni maka ma petro ko ni ya 6 mois ya biloko ko betara solo te moi 3 jours kaka ya nzala o paso de maison moi te donc voilà la nzala ta pour de fata mapa mais kaka na baninga porte premier de tinga je balo ça bien moi c'est ma belle pour te casser mettre ma fois c'est or vraiment si papa ça mon bête le coup maintenant ata si mission 1000 fois baka ça qui 4000 moi papa ban après c'est bon to lamba musume ngama na se peka to lamba lelo ndu ona muloko sama bale mama kimbele de ninyo ozo lamba ngo yedi mozo fete pour kaka o pesa ngo aspect et mon arrêt normal o papa na ngato lema tembe c'est ça bon baka libala na bino dignité ko bisa na quartier na mona mi bale be na quartier bi ba tuté mende ba mona ke donc moni mobile na quartier so to pesa ba tumbo de bazon di magalo ko quartier ni kate na muno Valeu c'est quoi moi aussi kasi ba so ba sa so mobala lambité ay na mbongo te ba voisin ba talana so ba lambi ma so ba tikeli peka so so ka kinzonzi
allez comme et ya ko comme maman nanga moi di bananga Kebadi papa veri on a émission Kebadi balobi changu officiel tolongoli tokomi na chafo officiel tolongoli ngo changu officiel mais comme lelo chafo officiel awa nde makambo ezali babi chafo di bo s'abonner ça ngo mingi tse oyeka na rouge wana monika ke chafo officiel ba chafo to vimba bo semani balobi chafo officiel chafo di binenga na expliquer bino double Rolex toujours naza déjà na chafouin officiel est-ce que ba okoka chafouin officiel yango chaîne na bino papa veri boucle ba faire ba yuma di to s'abonner awa ne makambo e bo motoni